Nalingaka yo ye nalingaka ndikila na nga na nsima yesu mosika no ndikila libebi na libebi mobali na ngai kamanaotya jojo oyebi omoni na biso bino misala maboko ekobomisaka bato ekata bato ndeti ngaka lo lolo se lolo se lolo Bendele TV. Be s'abonner na Bendele TV, Bendele TV, kwaku ba gag ya tintoko, kwaku ba émission be lubu pas comme les autres. Mu plus mabidi, mukela asana kusala be plaisir. On me dit souvent, et Jésus n'était pas noir. On me répète, amesonga mumukwendo. Jésus que le juif, a que parler de mariage, et que mumesonga yan, a que repousse, a que la montée. Kana moke yimbilandio, yaze moke tambula, yaziwileze, ata moke tambula, Nzambi ndama simbamu, amatuba na ngunwe, Jereme, Nzambi tata na ngunwe, Jereme. Seigneur Jésus, je t'aime. Tu me donnes toute ta Bonjour. Bonjour. Otiki ye garantie pa mama. Osomba pa mama. Mama aza te, ozonga nsima. Adeplace. Nafuta transport naoke cour. Siko mama aza te osomba epa na nga te, na opesa mbongo ndeni. Mais so oyebisi eke atila moto asombaki. Na oyebisi ndeni nga mpe naye kaka siko ndeni bandi obongisa okusi nga na obongisa ti mama aza te. Zonga nsima yaya. Nanga siko na osala ndeni fo nake cour na obakisa ngo na transport site. Mama tika obrouye nga na okana so motu mpasi moi eza makasi. So boke te wa bouteille na zele. Opesa bouteille ndeni yo otiki bouteille kende ozonga nsima mama aza te so mama aye oyo ozwa mbongo. Oh. Olingo obetanga libaku ya moi makasi. Yo nde moto ocomplike nga mpo nazaka juste. Yo osomba masanga epa na nga. Te. Bonjour. Yo elongi on dirait nazomona yango na WhatsApp moko wana ezotrengane na ndako. Eh, mwana nga liboso ya mobali namonaki na telefone nde atyo na profil. Bobimaka. Mama na ye makambo oloba. Te nazomona mwana na ngai atie na profil na ye kasi oyo nalobi soki babimaka ayebi yango te tika mwana mama nanga opesa ye 500 kende mama bonimisa pika na mwana mutu boye mona kitoko te boye nini mwana oyo ya yo mwana ya na bino eza problème te makila na ngai makila na makila na ngai yo mwana mutu misato protéger comme mwana camarade na yo atila quoi natiki yo garantie pa mama biloko mama aza te mo apesa nga retour eza sens eza te terrasse na bino te ebongo yo yo mama tika kenda ye nde toyeluka makambo awa cheli mwasi ya libala na libanda namoni na mibali ebele ebele libanda ndumba yoloba nini yaka makila yaka zobu te ah, nakoka boye te nini mama na ngai batelemisi yo yango nabimisi oyo mpenza mama nabimisi yo tita yo baninga batosela shobi bebiere ye aza nango na te mibale oyo mpenza otie yo oza tani yo nde balobi nde balaki yo ta yango Na préféré taille na kitoko. Yo moko bota ya yo ti. Yango ozobota te kaka mwana moninga nde oyo opresente biso. Euh, asa Claude. Aminata son père TV, abonnez-vous. Esale, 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 esale nini? Esale pasi. Esale nini? Esale pasi. Moninga alambi ye alambi. Yaya. Yalo. Oh, yo ngota place olala te vraiment. Alali te. Olali to sani. Ti na koti na leki bo. Osa insomnie. Osa insomnie. Omoni eh. Trop de makambo. Insomnie mais eza pona makambo. Eh, okoma olala na babalabala ofai na balabala olala. Eh na sens te. Balobaka eh, banga makambo makambo ebanga yo. Ye omoni eloko ozosala. Eloko ozosala. Moni mokili eza ya yo te. Mokili eza ya yo te eza mokili ya bato papa. Basi ebele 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 baza na mboka oyo omoni te. Yaya oyo omoni mwasi ya bato. Oloba ngo fa ya Omoni ti nga te. Tambola na bokebi nyonso, mokili oyo ya biso te. Ayo oyebi yango, aloba oyokaki yango. Kotriche te oyo frère Patrice alobaki ke tambola na bokebi nyonso ah. eloba kolo masiya mokili yango ya biso te otriche maloba motu na triche maloba motu oza ndeko na nga soki osenga loba bapesa okende soki lelo yo mabe ekomeli yo ekomela mpe nga nazoloba parce que oyo nga nayoki eza mabe yaya tika mwasi ya bato Tika mwasi ya batu ya libala banga makambo makambo ebanga yo soki lelo obali mwasi otie na ndako balingi ye osepela te oyoki oza ndeko na nga lelo soki pasi ekomeli yo nga mpe naoza na pasi comme eske basi ebele ebele baza na mboka oyo na mokili oyo bazotelengana yaya omoni bango te kaka mwasi ya libala hein kotala yo kaka boye nayebaki oza économiste oui emonanaka kaka na veste naopesa yo conseil naolobawana ezopesa opesa conseil obe ogangela naogangela te naoloba ona kogangela na conseil non naloba no bambala ebele ebele ozoyoka te naloba no bambala avant bateya mokolo basengaka s'il vous plaît s'il vous plaît eza te naoyoko te oyeke impolitesse yaya combien de fois oyo eza quantième fois osenga nzela te te meme fo oyaka mpo oloba na ngai likambo neti olinga mwasi abata libala osiplia nga te eza respect te combien de fois kasi nalobi parce que ozoyoka so na age oyo nga yo koteya nga yo mona mobutu ah. so mona mobutu na mona mobutu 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 na vema oleka nga atelemi na tie boye na pepi mpe azongi yo mona mobutu aloba mwa moke abeta mbunda bakolo babinaka ngamu na loba mbunda buzoba ngamu na loba eh, mbunda buzoba eh, ngamu na chango eh, mbunda oyo obeta epa na nga eza te problème eza te yaya olalaka na badage problème eza te oyo biblike elobi bo eza ya bible moto akomaki yango moto aza na erreur te okobuka oyo ozolona nde etalinga te nalona nini obuka okobuka oyo ozolona etali yo ata nzete eh, oyo ekokomeli oyo etali yo eza nde zuwa bandeko ya basi bolingi te ndeko ya mobali azwa mwasi omo alokwa ndeti azongola tu luka mobali na yo mais yo mpe oza na baongolo tuti ozomona te modele oyo ozalaka na position ozalelaka mwasi fo mobali ka asele ya nature ah mobali fo asele fo mobali yango azala salite makasi boye lokola yo mwasi azala propre bongo nga nanga mécanicien ba mécanicien bando okanga nga namona ata mokolo moko tosimba clique ata mokolo moko namona osimba o tournevis ozosala boye soki nini basimbaka natikala komona te wuti oza soin problème eza te yaya problème eza te balokanga ma na kupa pembo oyo nayebi te ekauka heure nini osukola yango heure nini eh. Eh. oyo oteyanga mpe te tika mwasi abata libala na fete yango nazala wana ngai mwasi ya moto oyo oyebi nde okozwa te ah, oyo na nzela obengi alobi ana mobali te zwa na yo yo oyebaki aza mobali osani natika otikaki ere oyokaki otikaki ere oyokaki otikaki suki yango na kati ezobota te ezomata te ezokola te nakomprenaka te ezalaka nini yaya oyo yo kosibir etali yo oza mobala malonga yoka ntina vie na yo oh, omoni nga ata naza mobala malonga te nakoprefere ya boye te lokwa yo bino obi bino baelizabeth bolingaka conseil te elizabeth nde nani otanga kende tanga na matie seti te eh. elizabeth azali nani omoi na vie ya lelo tovandi boye so ozwi mobali hmm. Azalaka na yo moko kumisa Nzambe. Mibali tout na moment oyo mm. na basi tout na moment oyo mm, baka surtout génération na biso iPhone eya eh. mutu tout aza supposé ka ba relation mibale misato ka eh, aza supposé sikoyo yo oza na combien nani yo oza kaka na moko mwasi ya libala nga mimi na kaka wana azoshina nde yo azoniokola nde yo bandeko mpe babimaka te ata olempi nga oza ndeko yango otikali kaka ndeko okufa ndeko nalempi yo te nga nde na posa na naboyi nabona ngai nabona ngai ye nabona ngai nabona ngai na mimi nabona nga ah, so olingi olanda nga na fulu te pekisa nga mimi oh. eh. Donc yo moko ozo miyebi ke okeno fou. Mimi nde bolingo na nga mimi nde mabanzo na nga eh, mpe bakotanda yo nandimi okoganga kaka mimi nde bolingo na nga biso bato tobotolaka bato basi toa mpe na règlement na biso ah bon ah basalela bino règlement soki kutu bamario basala réunion bongo biso tobotola bato basi toa mpe na réunion na biso nabona ngai na mimi na ngai eh. Aminata son père TV, abonnez-vous. Esale, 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 esale nini? Esale pasi. Esale nini? Esale pasi. Moninga alambi ye alambi. Nalingaka yo e, nalingaka yo e. nalingaka ndikila na ngai na nsima yesu mosika no ndikila libebi na libebi mobali na ngai kamana jojo je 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 Eh, oyebi omoni na biso bino misala maboko ekobomisaka bato ekata bato ndeti ngaka la lolo se mwasi ya kilo 94 pourcent ya nzoto kilebu bakilebu botongaka kaka bametisira te soso na na makasi na ngai te eh? en fait nalinga kotala ah, soso omoni nga soso eh. pondu na mm. loso nakolia yango lelo nalia yango lobi nalia yango nsima lobi nabaya yango te eh. libata ezaka préférence na nga te ya lokwa lox ya lokwa soso nakolambe ya bouillon nakokalinga ye nakotumba ye me lipekos alingaka lox alingaka yo ye te en fait naleki yango kaka mpo nazali na mposa olia ah. eh, me nga baguna nge ezala basusu na ngelo mwa moke libata ezala monene na nzungu evimba non mela na papa aza ne papa eh. so na ye afo osengaka omoni mimi eh, mm. aza mwasi oyo mpenaki ya avenir aza mwasi oyo baza na etoile makasi batungi nga mingi na bato Mobali nini oza na ye mosala te ndako te kiti te falanga te o oh. mama eh, liputa nyonso epasuki mpo na lokse na nga kimbunzi nyonso enzuluki na nzoto eyenga na meseni na nga bapasi nyonsoyango bebemika bongo ma femme ma femme qui recepsete donc sana besoin bima mboko Ok, wana. Nabima ata libanda mboka yaya. Obima? Eh, naki ata idjofa, namata ata avion, nasomba ata go pass. Pardon, s'il te plaît. Obima mokoni nini? Yoka okangisi mwa mbongo ya avion. Obima dimanche. Obima dimanche. ozongi ata ba mercredi mpo opema nga kuna poni foke nigeria ayoki efana na nigeria hmm. Omikolo na osala mbituka minene na biso naka mécanicien na yebisa yo te. Mécanicien, mécanicien, impoli, hey. aliaka kwanga na likaya ona savate, asukolaka maboko na oh, mama naissance etukututu etukututu mama essence nana mwana mwasi ayembela mobali boye te mpona kozwa studio hmm. mwana liboso topesi kombo na ye mwana liboso akima ndako azalaka na ye kaka 13 impoli oyo ya mibale ndenge moko likambo nyonso kara balobaka lobaka wi oyo bakotya ye na ndako Il est mort, mama. Il est mort, oh, mama. Akindumbe, mama. Basi wa ndumbe, mama. Yo ba musicien. Eh, na nafani na mama. Mama. Ah, oyembela nga mwa biloko ya. Oh, mama bino. Eh, mwasi na nga pe. Ah. Eh, mwasi no mpenza eh, natindaki na lettre natiaki 200 dollar na kati otindi na famille na bango eh, bakozongisa dimanche mpo nakende oke okanga lopango eh, oza mobali makasi bana osimba obulenga mpona te batasalite te noko na ye mpenza numero 1 yeyo hmm, mwa barespect ebele natikali basake mpona noko zwa akiti bisenga senga bipesa pesa pesa noko respect bakitelo facture pesa yaya nanu yo nani nga sikoyo naza tata mwasi na ye tata mwasi ya ndenge nini eh, nga na tata mwasi ah, kati nde suki eh. ah, yango merci eh. mama ocomprendre eloko yo vanda nokando kisongisongi no oyo osali ezwi déjà place na ngai olobaka na ngai apesa bango ah mimi atali wekokabola vanda vanda bien vanda bien pesa bango eloko banda nani papa omoni na vie lere ngenge vanda ngenge zinga mama te tofandi osali d'abord bien mama moto aye obenga mabi moto aye oyebisa nga epelisa moto nazalaki wana na apuye betukwisa papa oyo mwasi na ngai ndako oyo mwasi ya bato ya ndako akekentwa libala ondira atie mabaya na oyo ozwi otieli dikosi wana lokola moto ate chapeau na ndenge nsima nkentwa muntu obudenga Mimi ata kutu boa na besoin kotriche yango ya kosala kindumba yango mais triche moninga mpe leraka amona comprendre. Bolinga obebisa infidélité boye mpo ya nini? Infidélité bakomi yango ntina kati ya Bible. Soki osala yango, osala yango na ndenge ya Na ndenge bien. nuance. Est ce que bango mibale bakoza bambanda? Neti yo omona amilobeli mama papa palibisa. Tokende na libanda oyo. Obi mama osalaki songiso mwa kitoko soki yo te. Non, ye nde moto auti obenga. Yo na fino mokomosu mpe bakomona silence te. Nasoli mpe na noko na bango, donc samedi baozongisa. Bokangi ngai sikoyo, natani bokangi ngai. Neti yo aswente. Naza soin te. S'il vous plaît, pardon. Ye soin na ye yango. Mama, oyebi nga te, natomboka mabe. Eyinda. Napesaki 200 $ na ngai na famille na bango. Noko mpe azwi yango samedi oyo, fo bazongisa dare réponse. Noko Antoine. Ale, yo mwana ya moke, oyena mwasi ya nganga. Na mécanicien nauti nde mosala. Makambo mosusu ekozala yango eza bien mpe mobala motu ome mobala motu zela na papa na nga. Mobala motu mpenza aza besoin alimbisa, mais so oyo oza aolimbisa mpenza na mbela papa na Yo nde Nga nabengi bango. Frère na nga alobi yango, yo ozoteka na kisongi, ye moto auti ofunda. Okende. Naoke te. Mpona 200 $ na napesa ye. Nga moto opesa ye te. Te, napesa ye noko na. Yo Sankara. Nakobenga la police. Sankara. Sankara oyo ekuta. Yamona ve mutu a Sankara. Koloba ebele na mutu mabe. Nga mpe na mabe. Mpo na mwende na pete mbongo na nga, mpo na mwende ake ye na ye, nga na ye tokoza bambanda te, mpo akilo koleka nga, ano kitoko koleka nga, asoin koleka nga. Mpo ni kokutanga na moto ya boye, olingo nyokola journée na nga. Ta veste alati amimi basike na. Koloba koloba bilobaloba te, naboyi na simbo. So aza biro na ye, nazwa biro ya boye te. Moko nabunda nao te. Ngai ye mama na nga, bobundela nga te. Ezamba liboso mibali babundela ngai, ezamba liboso. So oza na telefone, tia to filme. Nga na felin, nga na felin. Mama na ngai ye, mama na ngai ye. Nabeti yango, nazalai nango. Mwana menena. Ayo oyamba ngai, toyebani te. Yo oza loyenge. Ayo oyamba ngai, toyebani te. Yo oza loyenge. C'est bon. Obebisa infidélité boye mpo ya nini? Infidélité bakomi yango ntina kati ya Bible. Soki osala yango, osala yango na ndenge ya bien. Est ce que bango mibale bakoza bambanda? Neti yo omona amilobeli mama papa palibisa. Tokende na libanda oyo. Obi mama osalaki songiso mwa kitoko soki yo te. Non, ye nde moto auti obenga. Nga nabengi na nga. Yo nde moto auti ofunda. Nga nabengi te, bayaka mpe na ye awa ti tika monita te. Ode na baye ngai na bacommentaire. Aminata son père TV, abonnez-vous. Esale, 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 esale nini? Esale pasi. Esale nini? Esale pasi. Moninga alambi, ye alambi te. Esale pasi. Akasi moninga alambi na mbongo na